internautes fidèles ya Eden Télévision, votre chaîne Otokutanaka chaque jour pour Nakosola, ma solo ya rendez-vous Nabiso concernant situation politique ya mboka na biso. Boyebi nde na lobaka pays na biso eza pays moko munene, pays moko immense, makambo ekoki kozanga te. Na banzi tokabonaki na bino depuis samedi, lelo toza lundi. Dimanche ezalaka journée ya kopema, mais nde na lobaka toujours RDC makambo ezangaka te. Qui pourrait imaginer que dimanche événement ya munene koyi koleka kuna na est du pays o peto kolobelango awa. O peto kolobelango awa concernant bandeko na biso ya Monesco, bomonaki o elekaki ya mort d'homme, toko pesa vraiment analyse awa bo comprendre eloko moko nini esali ke situation wana eleka ndenge eleki batu wana baza banani tokolobelango awa. Vraiment encore merci beaucoup na fidélité oyo bopesaka chaîne na bino Eden Télévision pe na ndenge bozelaka émission na bino oyo tosololaka info du jour nyonso ezoleka na mboka na biso na mukolo. Vraiment na kosenga pe na bino ba oyo bozwi libaku en direct ya kolanda ngo bo permettre pe baninga oyo bakolanda susu après bo partager bo aimer de façon que bazala pe à la page ba eba situation ya mboka ezokende ndenge nini. Vraiment tokobeta pe lisusu masolo boyebi ya changement fatia sali changement na niveau ya justice to ba pourquoi changement wana eye na minute oyo pe ya pa wana tokokota information en général boyebi ba moi ba secteur rebelle na niveau ya pays pe eza bouger na ba innovation o ya sika le chef de l'État asali. Alors encore bonjour à nouveau na bino tout oyo bozwi libaku oyo bo disposer tant na bino pona kolanda moko na bino mwana na bino leki na bino ndeko na bino merci de l'IDPS na rendez-vous na biso du jour pona kosola masolo ya mboka. Mais avant tout tokende boyebi ke lelo le président de la République azali na minute nazolo baboyaza na palais du peuple kuna azoleka na livraison, donc fati azo livrer ba véhicule ya ba professeur ya université. Au moniteur to bandai koloba awa que le président de la République akangi maboko te. Nyonso tozo vivre oyo tozo loba oyo yepe ayebi yango parce que ça congolais de père et de mère. Tangu batu balobaka social. La plupart batu bakanisaka social eza gouvernement bandi koleka na ndako azotikela mutu saki ya masangu to nini te. Social ezalaka biloko oyo net ezosala malelo. Donc ozwa charge ya ba fonctionnaire ya l'état, ba professeur ya ba université, ba médecin, ba militaire, ba biloko wana nyonso nde en généralité esali social ya peuple congolais. Awa tangu bayoki chef de l'État azo livrer ba véhicule toki silence radio. Donc eloba mite na ngambu moko boy. Batutu bafandi kimia. Mais ba véhicule oyo bazo livrer ba professeur ya université. Eza plus ou moins plus de $30,000. Donc ba $40,000. Au mbongo wana bazwi yango wapi na l'État, c'est-à-dire l'État congolais da bimisi mbongo po basombela ba professeur ya université mituka. Mais loko eloba mite na ba chaîne ya banyosologue, oui banyosologue bandeko na biso o bango bazalaka eloba papa mboso bandeko na biso ya opposition o bango bakoma ki opposa na bango na télévision, ki opposition na bango na réseaux sociaux, na Facebook na WhatsApp. Mais tant président de la République yaye bakabela ki kaka motocar na ye na Émirats Arabes Unis wana bango tout babimi bakoti na ba télévision. O ndenge nini azotambola na motocar bake kutu na lokuta balobi eza na valeur ya $400,000 moto wana bakabela ki. Or eloko wana ezalaki moins $, c'est-à-dire moins même ya $30,000. Pona bango ezalaki nde bakabeli président cadeau président na stade de martyrs asali cérémonie nda ucho sala dernièrement ya vente ya ba bloc pétrolier asali cérémonie entier motocar wana yango ya vente boya kosomba mbongo tokabolela la population un fois sur 500 fois pona bango ezalaki bongo. Mais oyo ya ba professeur à université oyo kutu mbongo ebimi na kesa ya l'État mais wana silence radio.
silence radio nde nalobaki le président de la république au moment où toza boye aza kuna azopesa professeur na professeur moko clé ya mutuka na ye pe apa wana boyebi samedi lisusu nde nalobaki ntango tokutanaki na bino dernière fois samedi nalobaki le chef de l'état akosala mwa batour na bamisala bandaki kosalisa na ville ya Kinshasa. C'est ça oyo tobandaki koluka. Donc président atie musala na terrain ye moko suivi natalaka président abebisi journée mobimba samedi kotambola tambola donc Kinshasa mobimba eza na point moko te bao bamona chef de l'état te atamboli akende otala bamisala oyo alansaki ndenge ezotambola suivi pe ezalaka na importance makasi parce que sans suivi tokokende liboso te nayebisaki bino na 2015 bomona régime passé Kabila tiaka libanga basala marché ya maluku ti lelo marché wana esalamani kaka ye wana tiaka libanga basala aérogare na aéroport ya Njili kende kuna na aéroport ya Njili aérogare esalamani kaka ye asala libanga mpona inauguration ya immeuble moko boye bikote ya gare centrale wana ti lelo immeuble wana information yaka ya ndenge na ndenge architecte akima na mboka ni immeuble esalama te. Alors boyebi na kaka na conseil des ministres président Félix pe a félicitaki déroulement ya port ya eau profonde nde makambo ezokende na lombango. C'est ça oyo tolukaki ye chef de l'état moko akozala sur le terrain mpona alandelaka makambo na ye moko atie parce que mbongo euti na kesi ya l'état. So moni régime passé basalaki eloko te parce que bango bandaki kobule mbongo wana euta nango na l'état congolais te. Donc mbongo wana eza ya bafamille na bango. C'est la raison pour laquelle babandaki kodétourner sans pour autant bazala mwana inquiétude. Bayebi ata badétourner mpe bakanga bango te. Boyebi awa barekomi régime oyo ya bagarde fou kuna IGF azosala musala kuna nani justice pe ezali nde nayebisaki bino na ebandeli boyebi président de la république asali changement ya justice. Donc nyonso wana eza déjà ba message moko fort, changement wana ya justice eye suite ya déclaration ya ministre ya fonction publique bolandaki vendredi ministre ya fonction publique asalaki déclaration alobaki déjà mois prochain, c'est-à-dire mois otokoti oyo moins 50 000 fonctionnaires à l'État. C'est la toute première fois na mboka na biso 50 000 fonctionnaires à l'État oyo bako bénéficier na frais ya retraite na montant ya $10 000. Il y a $10 000 en plus à part $10 000 wana ba famille na bango bakozwa soin ofele ye moko pe soka kufi fwe ya matanga kokunda nyonso l'État. Donc kuna pe toyoki te badongolo miso bakosoli na makambo abia bafandaka kimia lokola eloko moko te esalami me bayoka kaka boye wana babimi na batelevizio baremplir. Or parmi bango pe baza bafonctionnaire ya l'État. Alors na déclaration ya ministre ya fonction publique asalaki ya kobimisa 50 fonctionnaires ya l'État 50 isu baokota yango omoni oyo balobaka misala eza te parce que 50 000 lisusu il faut bakota. Donc bagene mpe bakota 50 000. Alors parmi batu babimi wana il y a des magistrats oyo babimi boyebi eloko ebandaki koboma régime ya Kabila parce que akomaki incapable ya kobimisa mbongo ya kopesa batu en retraite. On se rend compte tobandaki ko se rendre compte ke na ba entreprise ya l'État omoi ba papa mususu ya ba 86 ans ayaka kaka na Onatra. Il y a eu des enseignants il y a 80 ans moko kutu vidéo na edo mona na Congo central père mobo ya enseignant à 80 ans doyen ayaka kaka kopesa cours. Omona père déjà mukongo egumbami mazo yaka kotangisa bana na ye école primaire. Nyonso wana ezalaki l'État ezalaki na donc ancien régime ezalaki incapable ya kobimisa mbongo pona kotinda batu na retraite. Or mbongo ezalaki nango te. Or le président de la République alobaki bien que pays na biso eza na mosolo ebele eloko ebandaki kozanga kaka oyo tolobaka amour
bolingo ya mboka nde bandai kozanga bandeko na biso wana. Pe côté baza bango moko ba se rendre compte que non, tolingaki mboko ote malgré tozalaki na pouvoir, tolingaki yango te. Ngai te. So tozongi na 2019 affaire ya Bukangalonzo oyo tangu Pepe Ilunga oyo azalaki ancien premier ministre akende na Bukangalonzo. Atali niveau ba machine ba bomi, ba monteur ya ba tracteur ba tiango na ba bannière. Eko makobule la bango Kishasa mbanda ka au moment où ba bomi oya onatra ba kokolo banini wana. Bukangalonzo par terre, Pepe Ilunga à l'époque a sorti déclaration là komi wana tali obi batu basala makambo yo bazana amour a Congo te. Mais lelo zo mona matata ponyo akei na kinjwa sali discours alobi ke na makambo Bukangalonzo ya aliata infante. To baki bien eza rôle na yete ya ko justifier que ceux qui aliaki mbongo to aliaki te mutu oya kokata makambo wana eza justice. Alors quelle justice oyo kokata makambo wana? Boyebi kaka biso te, boyebi na président de la République yemoko, je pense à salaka interview moko bo alobi musala eza makasi ya kosala na justice na biso. Musala eza makasi. Oui, azalaki na raison. Lelo batu il faut ba comprendre loko moko. Na minute oyo toza na affaire moko ya donc bitumba moko interne entre justice na miyibi. Oh, il y a miyibi oyo bazana expérience. Lelo tolobaka pays a été détruit 18 ans puis 32 ans. Alors Fati bongi asala nyonso na 5 ans. Tolobango pourquoi? Ndenge moko ekenda na niveau ya justice. Oui, corruption et contagi déjà na ba veine et le bas président de la République na Beni 2020 na Beni. Aubaki niveau na ekokuta ampleur ya corruption atanga imoko ezolekela ngai. C'est-à-dire ezelo moko ekotaki na misisa. Donc pour elongwa pe ezwa il faut ezwa moi temps moko boye. Il faut ezwa moi temps moko boye. Donc ezana batu mususu ba okota na be ya ko ya nouveau régime ba misusu ba kotika la toujours na ba virus ya ba régime passé. Ya ba régime passé. Yango mona certaines affaires na niveau ya justice awa na façon oyo bakateli ba makambu mususu population vraiment zalaki dessus. Kaka population te en plus les chefs de l'état pas zalaki dessus na yango. Ndetolo ba komoni mutu oya komeli na poste moko place moko umeli. C'est-à-dire à créer donc il copie pe kaka na place wana. Ndenge mona ba policier aza na souciette abeti na souciette na quartier wana 10 ans. C'est-à-dire ayebi bana tout ya quartier wana na ba kuluna na ba miyibi ya quartier wana. Donc une fois boye na mutu moko boye bokangi ya yibi atali ka petit. Yo na pekisaki yo atiki. Donc mutu tant kazo umu la place wana tant que azoko m'a de plus en plus affaibli à la corruption. C'est la raison pour laquelle Ernio Soto insiste à président de la République qu'il faut tozongela makambo ezalaka na kala, je pense basera marobutu wana. Na kala ya ba permutation. Donc bozui ba jiji ya awa, bwaki bango na nukuna bikote ya mai ndombe kuna. Parce que bango mesana ko kata ba dossier moko ya ba la rebelle. Donc à quel vraiment côté moko boyaza isolé donc à quel vraiment dossier bazoele na table il y a des pêcheurs par exemple des pêcheurs bazowe la boîte yemo côté fandi vraiment ningani ya team donc ya bandi ko lela on ba mesana ba dossier ya ba corruption ya ba mbongo ebele ba dossier ba parcelle ba dossier ya ba concession ba villa. Alors permutation on appelle na niveau ya armée kozala très bien et kozala très bien de façon que kozala que moi au etali makambu ya corruption est diminué. Alors boyebi nde baloba ke loko nyonso po ba banda ba kondati na 10 ba banda toujours 1 2 3. Toza na affaire moko ya ba miyibi bazana expérience makasi ka justice. Parce que c'est la toute première fois justice ce que etoko momo na moi en plein nango na mboka. Ce que zalaka te. En plein nango tozo vivre on na ba secteur moi ebele tozo mona nango na ba mobilisation ya ba recette. Lelo même DGI, où est-ce à l'époque,
lelo tomoni omona DG a komi kosala exemple na mois d'avril bomonaki par mois asali 1,5 milliard de dollars oyo ezalaki te à l'époque. Pourquoi ba recette wana ekomi, c'est-à-dire en quelque sorte, donc quelque part batu mususu bakomi moi na réserve oyebi ke soki na simbi boye IGF bazalaka pembeni wana soki na simbi boye baokatela ngai 20 ans, baokatela ngai 20 ans. Président sali changement ya justice, ba professeur Vundwa baza libanda ba remplacer pa ya mwana mwasi yodia comme ça. Le changement vraiment salami presque na ba poste belé na niveau ya justice. Na niveau ya justice. Yemoko lobby il faut retia homme qu'il faut à la place qu'il faut. Na minute oyo tozo pesa bango chance to banzi bako décevoir biso isusu te lokola ba onde ba oyo ba uti ko za na biso nde basali biso na quelques dossiers ya justice oyo msusu betisa kipe yonde betisa ipenga mabako. Wana ezaki na dossier ya justice. Alors toke directement na oyo tolobaki pe na ebandeli dossier ya mutuya oyo bino nyonso bobandai kozela. Eza événement oyo elekaki dimanche. Alors qu'est-ce qui s'est passé réellement les dimanches? Avant tokoma dimanche tokozonga na samedi parce que oyo nyonso esalamaki dimanche ezalaki déjà annoncé depuis samedi. Depuis samedi dans l'après-midi, il y a eu des Congolais au bazalaka na Uganda, na ba citoyens ougandais. Nde tolobaka toujours et problème na biso ezalaka na Rwanda te na Uganda te, mais ezalaka na ba individu, c'est-à-dire ba président na bango. Ba président na bango. C'est-à-dire il y a des Ougandais comme des Rwandais oyo ba sepelaka te na politique ya ba dirigeant na bango oyo basalaka envers République démocratique du Congo. Événement où ezalaki dimanche, ba dénonçaki yango déjà samedi, na après-midi. Il y avait déjà des informations. Il y avait déjà des informations. Il y a que MONUSCO, autre mission d'Organisation des Nations Unies au Congo, a bandé qu'on recruter. Selon information ya bandeko na biso ba pesa biso de samedi. Après-midi. MONUSCO a bandé ko recruter quelques personnes. Bon, MONUSCO a recruté quelques individus. Mais batuango baza ba civil mais ba otiaka ka symbole moko ya MONUSCO, c'est-à-dire ba casque, ba nini, les photos en question na bazita unazolo ba Jansi Kibala. Ingénieur Jansi Kibala a eu l'accès déjà ba photo wana bomona modèle ya ba genre ya batu wana. Eza na moko kutu azana coupé na Limberjat malati ka casquette ya ONU na nini ya antibal. Alors population au baza na niveau ya Uganda na déjà ba alerta ki bandeko na biso baza na Beni. Bobi MONUSCO a ko recruter batu moko awa. Batu wana bazoya baokota na frontière port frontalier ya biso na Uganda na niveau ya Kasindi. Boyebi biso na Uganda toza mona ba frontière ebele. Ata na niveau ya Bunagana okota pe Uganda na niveau ya Kasindi port frontalier eza wana. Alors wana ezalaki samedi. Le kaka samedi wana ezalaki déjà alerte générale. Population tout va se mobiliser. Population tout va se mobiliser selon source information. Misusu kutu ba pasaki nuit kaka na frontière wana. Po ba barrer route na batu wana bazoya oyo baza jusque là non encore identifié. Non encore identifié. Batu wana bazi bomoni bango la ba photo. Alors eye ko sala nini? Contrairement na ba information oyo bozo na ba RFI wana po RFI o tolobaka za chaîne ya ba occidentaux. Ye aobio manifestation et salamaki confrontation de MONUSCO abimisi abeti Masas. Il n'y a pas eu confrontation entre population na MONUSCO. Pezalaki manifestation morote et salamaki wana.
toyebi méthode nini ba chaîne wana et fonctionnaka. Alors qu'est-ce qui s'est passé réellement? Wana mukolo ya samedi déjà na butu misusu kunde na bisibino ba pasaki nui wana bazo zela kaka convoi wana eya convoi wana eya eye kosala nini dimanche na tongo population déjà anticipaki aye na barrière wabia barrière oyo fezala ya kokangama Monesco akoleka te. Alors nyonso tozoloba awa batu wana mission na bango tozoyeba lisusu te actuellement. Ezalaki mission pour la stabilisation ya RDC to mission pour la déstabilisation ya RDC. Parce que ce qui s'est passé hier, on peut comprendre que batu oyo bayaki te pour l'intérêt na biso. Dieu grand lelo ya kuku o babandai kosala ekomi kobima na mpoasa. Lelo moins de 15 jours, il y a au moins 20 civils au bakufi, non na maboko ya Codeco, non na maboko ya M23, mais na maboko ya Monesco o bazaki censé ya ko protéger bango. Alors lelo population azoye ba soute nani siko apesa confiance. Bande kona biso wana baye awa babeti 22 ans. D'ailleurs, na événement oyo uti koleka dernièrement awa samedi bomonaki Jean-Pierre Lacroix oyo sa secrétaire adjoint ya Nations Unies ayaki kokuta na président de la République asengi babolimbis le vendredi asengi babolimbis samedi dimanche bazongeli même eloko donc c'est ça oyo tozobenga sabotage. L'onde bandai koloba population aye a se mobiliser kaka na banzembo ni munduki na maboko azoyemba population azoyemba na kaka bokokota te. Est-ce que Monesco azana droit ya kokende ye moko afongola barrière aussi longtemps ba direction ya mboka ezawana ba DGM ba ANR ba nini ingénieur Jansi Kibala na bazi ya mwana image moko wana bandeko bamona ya ouverture ya barrière. La voilà des preuves à l'appui. Donc Monesco a parvenu kokende ye moko wana déjà avoir ba fongo la barrière o déjà ba fongo lui fait, c'est-à-dire ba tirer nos paisibles citoyens o babandai ko manifester ni eloko na maboko ni mbeli donc ba beti ba mo masasi ba ye ba fongoli barrière pe ba leki calmement. Aussi longtemps devant nous toyebi que RDC eza agressé na M23 oyo aza soutenu na Rwanda oyo na Uganda bazo partager même ba information bazo partager parce que jusque là totikali komona te Uganda a condamné M23 to Uganda a condamné Rwanda. D'ailleurs Bolanda ki na Angola ministre affaires étrangères tant bauti na Angola lobini na pleine salle ofandi James Kabarabe oyo aza na minute oyo na poste moko ya munene na niveau ya Rwanda ayebisi bango alobi ba M23 oyo bazo attaquer ba M23 oyo babomi population na Bunagana bauti na Uganda. Alors to apprendre pe batu oyo bafongoli fe pona koboma bandeko na biso mukolo ya dimanche bauti pe na Uganda. Monesco alobi eza batuwana azobenga batuwana azobenga bango eza brigade d'intervention rapide ya Monesco. Brigade d'intervention rapide ya Monesco bazali kuna baye bazongi bakendaki na congé nde bazongi.
Alors brigade d'intervention ya MONUSCO wana bazalaka na bateni te, donc batambola kaka bongo. Biso tozala na capitale, soki ozotambola soda ya MONUSCO yebaka o soda ya MONUSCO. Mais ba wana omona kaka casquette ya MONUSCO, gilet ya MONUSCO, nyonso etikali, mususu alati ku couper. Mais bango babengi bango baza ba brigade d'intervention. Donc baye ko intervenir na makambo elekaki na est entre MONUSCO na population. Sko baye ko intervenir na ngambu nini. C'est-à-dire eza brigade oyo bakie ko benga po baya ko boma population. Au moment où je vous parle, lelo lundi, manifestation ezo continuer du sous-sokuna. Les gens en question bakangi bango. Bakangi bango meto osenga la gouvernement azwa bango na maboko ya MONUSCO. Parce que MONUSCO a kosa. Donc il faut que le gouvernement boto la bango na maboko ya MONUSCO parce que tika mbatu wana bakanga na maboko ya MONUSCO. Bakoyi ko tiapeka biso mai na misu. Bakosi bakangi bango, à un moment donné ba libérer bango. Toyebi baje wana mingi batu wana basali yango na est du pays. D'ailleurs Bolanda qui évêque ya Nord Kivu, évêque Sikuli Paluku. Alobi ces gens bazo parvenir kolobake ba Rwandais baza territoire na biso te. Mais en 2018 bango mutu bazwa ki ba Rwandais batiaki bango na kamoro ya cantonnement. Mais na minute oyo kawana ya cantonnement ba Rwandais baza esute tozo ebate ba Rwandais wana o batia na ka cantonnement bake wapi. Wana évêque Sikuli Paluku ya Nord Kivu makambo alobaki. Tali batu wana baza na baje. Basuka kaka wana te ya koloba o ba arrêter bango. Donc il faut batia bango na disposition ya mboka na biso, c'est-à-dire ba ya ko sala prison na makala. Là voilà nzamba sala makambo na ye. Parce que pas même 3 jours Bolanda qui déclaration ya Antonio Guterres que makambo esami na RDC za crime, il faut bakanga batutu. Fatia répondre bango. Alobi il faut bakanga batutu oyo babomi population. Donc justice il faut être équitable dans tous les deux camps. On est ça qui réponse il y a président Félix Tshisekedi. Justice il faut être la justice moko équitable dans deux camps. Que par rapport ya badi na bango bande ko lobaka concernant ba soda ya MONUSCO bakufaki. O ba l'équipe population ya STOP bakufaki te na Valère. Alors événement ucho salama et kangisi bango munoko bolandi déclaration ya Bitu Keita. Oh tozo déplorer mes condoléances na batu na banio bakufi ba militaire ya MONUSCO wana ba perdre qui contrôle eza unité moko boye no minitio ils sont aux arrêts yango na lobby to landa déclaration ya batu wana te service à renseignement na biso et travailler ba kanga batu wana ba ya ko sala prison ya makala bango pe batanga bato batinda bango batanga pe origine parce que ba uti na Uganda nani bakende ko recruter bango na Uganda wana. Nebisaki bino déclaration ya Alain Dos oya saki mukola jeudi oya saki ancien représentant ya Nations Unies muta saki ancien représentant ya Nations Unies mazo parvenir kolobaki obi MONUSCO ya RDC zaka COP tala mutu makambo zoloba pour vous dire que Batouana baelaki COP nde na lobaka mission d'organisation des Nations Unies pour le Congo te mais mission d'organisation des Nations Unies pour le COP. Pour les COP. Alors président a décidé qu'il na etali retrait. Boyebi na politique ya etali retrait na bango il faut ezalati na 2024. Mais à lire tension ekomi to senga na gouvernement accélérer vraiment makambo ya retrait ya Batouana. Babi pays mon côté MONUSCO azala a kenda librement. Donc yeko kende na ezala kaka na rapport de force sur le terrain. Parce que botie bango côté ba okuta libulu ya bomengo. Ba ko kende kaka bongo te. Yango moni da chaque fois so to kitoko makaka na fin de l'année. O mandat na bango esila oyo ka massacre comme makasi na est du pays.
nyonso wana mpona kaka ba renouveler tomoni yango awa na 2021 na décembre plusieurs massacres landani Mobutu Keïta mbango na conseil de sécurité tala batu bakufi ndezali boye sécurité sakaka toza na posa to renouveler contrat na biso ma conseil de sécurité pa yokiye ba renouveler wana ezaka politique na bango alors cette fois-ci nous disons non bateko na biso wana bakanga bisaka bakende mais ya kanda lisusu ezali au moment où tozo lobela makambu ya Monusco azosala na est du pays, il y a certains opposants mal positionnés ndena opposition opposition sans position bango na mutu na bango makambu nyonso il faut kaka dialogue Fayulu lobby à lobby azosenga Antonio Guterres secrétaire ya Nations Unies aya awa afandisa bani bango tout basolola donc hier a apporté ni toyebisa bango que le temps ya dialogue pour na bokabola ba poste déjà eza révolu donc a ekomi oponi opposition bunda na terrain zelati élection koya zelati élection koya vraiment bandeko o elekaki yango wana na minute oyo nde na yebisi bino batu wana bakangi bango oyo tozo senga eza ba transférer bango na justice congolais de façon que biso moko to sambisa bango to yeba banani batindaki bango bauti wapi baza banani tokoki kolanda te maloba oyo ebime pa ya Bitu Keïta o brigade d'intervention bauti na Uganda banda kala la bazali na Uganda banda kala tozo déplorer insécurité na est du pays. Pourquoi bango bafandaki na Uganda? Tolobaki pe isusu awa par rapport ya mauvais politique ya communauté internationale. Na ebisaki bino le 9 awa Anthony Blinken azoya awa. Azoya suite parce que le président de la République est très fâché. Aebisi ba partenaire na ebo clarifier position na bino. Bozana bisoto bozana bisote. Bozana bisote. Monusco azosa la déclaration. Alobi azana armement moko te ya bunda na M23. Donc eza ko fingisa na loba États-Unis d'Amérique. Ou États-Unis d'Amérique peut avoir complice. Parce que 80% ya financement ya Monusco ya ONU. C'est les États-Unis qui finance ça. Arme nini yango M23 za nango o eleki ya ba américain. Tomoni yango kuna na Ukraine. États-Unis chaque mois azo financer minduki na Ukraine. En situation biso toza nango eza presque semblable. Mais pour na ba financer biso munduki au contraire ba ke na conseil de sécurité pour ba beta biso isusu kibota. Ba reconduire isusu embargo na biso. Yango moni président de la République a bisa bango il faut bo clarifier position na bino afin que ngai na zo position na ngai. C'est la raison moni Anthony Blinken azoya wa na lombango. Azoya na lombango. Oto ba kezano na makambu ya mboka. Na makambu ya mboka ezo senga mututu a participer na yango de façon que so kimia ekoti na mboka biso tout ko sepela. Mais il y a certaines personnes au bango ba vivre kaka élection. Na lobaki na mutu awa ke moni so il lo ba sali élection eza passe président Félix mutu a gagné ye. Ata na tangi na ngate o sali belé kana biloko 4 oyo. Kozo a 45%. Donc augmentation ya 45%. Ya salaire ya ba fonctionnaire ya l'état. Kozo a soin ya santé na bango, kozo a soin ya liwa na bango, donc kozo a charge ya liwa matanga na bango, en plus gratuité ya enseignement,
en plus na eloko oyo ya kobota ofele kaka 4 biloko wana déjà na lobaki déjà esili. Mais il y a certaines personnes qui peuvent comprendre que l'élection actuelle, ils n'ont pas si tu gagné le président Félix Tshisekedi. Il faut qu'il y ait un dialogue. Dialogue, il y a une façon tout. Il y a un lobby à lobby. Pour na makambu ya Monesco a souhaité dans mes condoléances na ba famille oyo ba perdre bandeko na bango. Il y a Sosenga Antonio Guterres aya wafani sa bango autour d'une table. Il y a un to bengi kindoki. Vraiment, bandeko, wane zalaki situation elekaki dimanche, ya on a le loto baki lundi, to expliquer bino. Merci na bino pe bozo soutenir émission na bino wana zomo na de DG Kitol na Paris, Maître Pade Molimo na Pretoria, tika ete kolonzambe apambola bino na banzi tokutani lobby.